Okoma lokola mwa bakangisi na ko déplacer que ye mosika te. Donc memenga biloko place ya zali bakanga kesinga. Soki okenda ka mosika te na bakanga yo singa. Soki otomaka te na bakanga yo singa. Na libyo kata liye nyonso. Eza ya famille, eza ya quartier, na bomo na yo, na vie na yo. Tobondeli na kombo. Yes.
na boko na ye tobondeli na nkombo na Yesu. Il a pas été envoyé dans la restauration et compagnie. Il a pas été envoyé dans la compagnie à finir. La Bible dit qu'il a envoyé la parole fille guérie. Venez là. Petit Galikimia, petit Bote Nicolas Maboko. C'est pas la peine de maboko makasi bene maboko wana ndio na wewe ndio Yesu wewe na wewe ndio na Yesu maboko makasi wewe zali e babeli pesuka yenda pesa kwa sengo yende afuwe na ko motema kwete usepela soki ezali mpona tina bato abokili yo kokikoza na vidi yelote na lobi soki ezalaki mpona ntina mema ya bato ya ayowa lelo mema oyo okoki kosomba ata motuka te soki ezalaki mema ata mpona ntina ya bato ya Etats-Unis mbele yo okokaki ata komikuta na ngambo ya libala te pete motema ya moto etonda bololo ndenge oza wani otikala koyeba kefo omilingaka yo moko koleka moto mosusu na se ya mokili mema bana na yo boti mema mobali na yo bali il faut otikala kolinga bango makasi koleka moto mosusu tikala koyeba ke moto ya lingaka yo te ata mwana oyo abimi na libumu na yo akotikala mpe kolinga ye te ezalaka bongo oyoki moto azobeta lisolo na ndenge mabe keba kotikeli ata mwana na yo te. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Soko mutana ebo tema no ebo ibote opese bote kopese pe bote te osali sumute. C'est biblique. Elisa zota bonage yazi. Mwana ya fama sinamita kufu. Fama sinamita atiki mwana nifo ya ndapo. Azona na mobile na kati ya bilanga. Amen, amen. Na ta mobile azo mwana na musika. Azo tinda mutu wa musala. Kendo ko yebisa ye, kendo ko tuna ye, likambo nini atiki na nifo ya ndapo. Wasa lubino eloko ezate. Yo tinde la kaka kampunda. Nazo limana ke kuta na musai na Nzambe, tout va bien dans ma maison. Tout va bien dans notre maison. Natang moi ça so mpunda mbangu qui ne pas Élisée. Elisa so tinde ke yazi na rencontre na ye, tout na yepe likambo nini azana. Wasa so yebisa. Élisée ta bakome pa Elisa ko ina se mutu na se. Alobiboe na sina ke mwana te pour kokosa kingali bien-aimé eloko uti na zela ya miracle ebundisamaka même ndenge oza okomi kino na age oyo okutama na bituba ya ndenge na ndenge elingi koloba teke yo okokoma na desine na yo te desine na yo okokoma yango. Amen, amen. Na tangu mwana wana akutami ya kokufa ezalaki na plan na Nzambe te. Bien-aimé dans le Seigneur, comme azalaki mwana utaki na miracle ya musali na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, mwana wana suka salaki ni asekwaka. Mais kosekwa nini mwana wana asekwaka? Asekwaka na nzela ya discrétion. Ya Élisée na musali na Nzambe na kombo ya Gehazi. Elisa zo lingenda pesi Gehazi. Kende oche la mwana. Na tangu Gehazi akei si moko etalisamite. Mais avant que Gehazi akei Elisa yebisie. Soko raconter na mutu na niveau ya zela kopese mbotete. Discrétion. Makambo na Nzambe bien-aimé ezala kama makambo ya discrétion. Ezala kama makambo ya discipline personnelle. Na koluka Nzambe soko za na discipline personnelle te. Même quand il n'a vu soit au na batu nyonso.
Soka des ata na yote, des ata ya mutu mususu, il faut se répéter na yo koka. Ngonga ya safu, eza ngonga ya manga te. Amen. Ndenge to fali biso no so atoza age poko te. Ko welela na se aboki de bele ba kota mabulu avanage. Oko welela lelo na swa, mais ata na yote, eza ya mutu mususu. Senga permission kwa nzambe. Amen, amen. Amen, amen. Na mwana mwasi akota libulu avanage à cause de mariage. À une église au PC prophétie, ils ont permité, il y a qui au bas le mobile wana. Ils ont taillé ensemble. Keba, pour ça d'autres salotés, à Tchateti, à bas la côté du boulot à voilage. N'attends pas, nous continuons à libérer la PC condition. Koko dans la chambre wana. Les jours où tu as tout ma casse à côté de la côté de la makila. Mobile na niveau ya musala na bureau. Ayoke esprit ça, il y a comme un endroit où tu moi ça la godie. Abanyo beta yo ndo beti na kama mission na sababu kilipotwa. Abeti atina mutuka kino na mama yefu. Avant moi ça kata pema, asengi ba docteur papier na ki, a communion se komela ki. To na hôpital to kuti lettre. Liwana kufikia za cause ya mariage. Osabe la sambe. Abate kwa liwana kepe na kimia. Amen, amen. Zamba cause la ndege to fami yao. Abongiso loke na 2019 yoko pambo la mateme yoko pambo la mana 2020 cause la précédente faut qu'à me rappeler toujours quand est bien fait oyo salela ye akufuto mama zambati kana kana lingo ya mutute amen. Esaïe 38 na tango bapesi prophète Ézéchias message de pas Esaïe qui ozo kufwa. Esaïe chapitre 38 verset 1 Esaïe verset na biso du jour peut-être Ninazo le mena kaka pasa puisque mwalimu ça te permet. Na tango bapesi Ézéchias message ozo kufwa. Alobite ezata nanga kufa te. Bien-aimé, il y a d'autres choses na vie na yo mwana nzambe. Il faut boya ngo mama. Oyoki mimile pa mutu mususu boya yango. Oyoki dodo mabe boya yango. Osatire quelque chose où il y a bien de la différence autre non. Tellement la katikati ya mutu kanga lokola mutati boma. Ekokende. Amen. Ekokende. Amen. Ebele ya batu ba perdre bana, ba perdre mabana, ba perdre grâce à cause de distraction. À cause de distraction. Tant que comme ngana yo, et comme ndo kia sala, nzambe pas sala. Amen. Bien aimé. Soko za souple te. Okoko na kaka boy. Oza na 30 ans, 35 ans, 40 ans, 50 ans, 60 ans. Siko okobonga na âge ni. Puisque âge otoza nango lelo eza âge otoza na 2020. Okomikutika ke no oluka kambongo me $5,000 ifanda na continuité. Osala ka taxe ba dépense ezoleka, ba bill ezoleka, me mbongo etikala kufana na kati ya continuité. Ozomikuta ke oza mutu oza esclave ya mbongo. Enoke mbongo eza l'esclave na yo. Il y a déjà comme ça na samukili. Mutu aze chancho na samukili. Mutu amikuti esclave ya ba mususu. Mutu amikuti asala kaka devoir ya ba mususu. Enoke bat basala pe devoir na ye. Il suffit que non, il y a foutu classe de Fotinda. Il faut que Clémentine a foutu dans le Fotinda. Mais mon colonie n'y a pas comme on est légué à vie. Mon colonie n'y a pas comme vous êtes au pays pour foutre à Zoé. Il y a fille. Puisque fille, il y a chrétien de l'autre Fandiawa. Et comme on appelle à Tamus, on a eu peu de bébé dans le coco à maman. Tout ça va dans Zamba après tout. Tout ça va dans Zambé. Ce qui est dans la bombe de Tokoya dans l'église. Madame Toko Kanana, Bateau la Masanga. Bato bazosala n'importe quoi kindumba n'importe quoi bamishi chakate kola pa bola bisonyos amen kola pa bola bisonyos amen teme na biso ale bezali ma famille est dans l'esclavagisme. Seigneur, fais quelque chose. Nombre chapitre 13, verset 1 jusqu'à 32. Verset 2 Tanga Ezali, Jérémie chapitre 35, verset 1. On a baissé au Kenya Kotanga Nanda cause
il y a temps. 12h50 déjà. Il faut que ça la course au plus tard, 12h30 pour 4 h. Jérémie chapitre 35. Pour y trouver un peu de Amen. Amen. Tout est Mikolo et la première verset. Jérémie chapitre 35, au premier verset, nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Papa, recommencer. Il faut le peuple dire Amen. Il faut que le Amen. C'est la parole de Dieu. Il faut commencer, papa. Toujours dans Jérémie chapitre 35, verset 1er au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Wana epeso esengola mukini. Amen. Oyo lobi wana epeso kimia. Amen. Wana epeso oyo mukile boto laki. Amen. Wana epeso mabota na kombo na Yesu. Amen. Wana sala ke bisika ya musala za mutoza na mukila te. Amen. Wana sala ke babu ndisala batika na kolonga yote. Amen. Wana sala ke nona ndaku no bilonga konetika na kosanga te. Amen. Wana sala ke mobali na yo atik apesa yo boliboti kana kopesa yote. Amen. Dans la Bible, papa. La parole de Dieu fut adressée à Jérémie. Jérémie, prophète Jérémie. Au temps de Joachim. Na mutango yo ya Joachim na ngonga ya Joachim. Toloba ke liloba na Nzambe ekomeli yo lelo. Liloba na Nzambe ekomeli yo lelo, ekomeli yo na ngai. Fils de Josias, roi de Juda. Fils de Josias, mokonzi ya Juda. En ces mots, va à la maison de Rekhabi. Jérémie tellement. Tu connais l'idée de Jérémie à sa tête. Là, il se connaît Jérémie dans le représenté Jérémie. Le bas mène bien. Jérémie tellement qu'il est dans le bote ya Rekhabi. Rekhabi te basa le lote na zone parce que Samba yebisika que José tellement qu'il est dans le bote ya Bajamu yoyi. Qu'il est dans le bote ya ba maman fiston. Qu'il est ok, papa. Et par l'air, tu les conduiras à la maison de l'Éternel. José tellement kende. Olobela bango. Pena nzela na yoko olobela bango José. Omema bango na kati na ndako na ngai José. Komema bango libanda na ndako na ngai te. Pene be lipambo ya mwana Nzambe azwaka na kati na ndako na Nzambe. Amen. Okoza lo Nzambe la kana ndako na yo. Lokola ba musipake ndaki fete le fete lobi. Lelo ba mwana ni église te. Bien-aimé, oye bisoto kozwa bango ba kozwa yango te. Amen. Si chrétien des affaires à sacrifice. Général Poeta Longa. Zamba yebisaki ye. Ateli bisaboko na hotel. Nde général yekiko longa. David Poeta Longa. Asolona banyama na kati na zamba. David alali na balion. Bien-aimé, Mephibosheth. Poeta Fanda, Mesamoko, na roi David. Aya Mesamoko na bambwa. Asimba salito ya zosala na toilette na maboko. Bien-aimé dans le Seigneur. Les jours, Fanda na se. Les jours, où le roi David a son pouvoir. David a son pouvoir ndengeli. Natam Jonathan koufi. Natam Saoul a koufi. Tangu Saoul a koufi bien-aimé. Tanga ezana 2 Samuel chapitre 4 verset 1 jusqu'à 4. Eza histoire. Ya Saoul na Jonathan na Mephibosheth. Na tangu Saoul a koufi. Bien-aimé dans le Seigneur. Na Jonathan pas koufi. David a eu son pouvoir. Zokande Jonathan zalaki na mwana moko na kombo ya Mephibosheth. Mephibosheth abotama koka te. Bien-aimé, la ndali solo nazo episayo. Peut-être ko baksepe ko ndimakati na vie na yo. Amen. Makambo na Nzambe oya eminyo so asate. Soki nga passer na botuta tolo na lubike na likipa passer non na mokili na kosibino. Puisque na zape na faiblesse na ngai, yo ko zape na faiblesse na yo. Amen, amen. C'est pourquoi il faut corriger kabat oy. Batambola kaka toujours na passé ya mutu. Et non que batambola na présent ya mutu.
ozalaka célibataire mais okomi marié mais bango bazokote kaka lolenge ozalaka célibataire ayambaka yo mais lelo ayamba yo te yo mpo okomi koyamba matikali kaka na histoire akeno nga moto nayamba ye. C'est ça bato mwini ennemi ya congolais aza kaka congolais. Amen, amen. Amen, amen. Si nazalaka na ndeko moko na niveau église aser wana azoyemba basenta ye nayebise te soki basenta ye mais lelo yakomi kosente bato siko na ndenge ya molimo azofimbisa bato mabumu na koyembela nzambe. Nalobi eloko moko ya moto ya abetela yesu moko ya bien ofere wana asentaka o masentaka ntango azalaki na université asentaka ntango azalaki na université mais lelo okomi kotanga bible azosalela nzambe mais ntango okomi na makambo na nzambe totikala koyoka te kasenta oyo ozolobaki ntango asenta wana ezalaki ntango azalaki mopakano oyo ozokonte wana eza ntango nayaka sika na États-Unis mais eza lelo na 2019 te yebisa bango destine na yo nzambe nde moto yayebi yango. Amen, amen. Yo ozali mwana ya Eli enfant de Eli aeshuaka te asukaka na nzela te sukasuka asalaka nini akotaka na Kana mpona ntina kokende kozwa kolia mafuta ya njoi na miliki. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Soko tangi na nombre 13 on a lobi kino nombre chapitre 13 kino kokita na 32 ozokuta lisolo ya Moïse na libota ya Israël zamata bolina bango ayebisi Moïse pona parmi bambuta muto yo zala bango na kati na groupe na yo parmi bango ezana mabote ebele kati na bino na libota moko pona mbuta mutu moko tinda bango bakende komona mboka wana ndenge ezali bakute na ndabo eleki ya ziwana na sima sikoyo ntango bazoya babetela bino masolo bino bato botikali awa bien-aimé lingana makambo na nzambe yo mutu osoye kozonga te saki oresi. Loba mena bien nazoloba bo lingana makambo na nzambe bien-aimé yo mutu oyaka chaque dimanche yo mutu otambolaka na bible koeshue te oresi po ete bato bachange langage. Même nga pasteur il faut nasala tu eduke nasambela keno na makambo na ngai ya nzambe na ministère na ngai nazala mobola te nazala pe exemplaire. Loba mena bien yake yoko ke musala nga pe na ke musala na kole lote ke no die sanga jamais na koma voitier pe fene ya. Loba mena bien un bon serviteur de Dieu za oya na mukapeto ake koluka ngana sale la kanzambe pona mbongo te na sale la kanzambe kwite abenganga na age boko ya se ndo na kabaki bolenge nyonso na makambo na nzambe marke ba erreur mais na kende au-delà te ya kosala oyo elenge nyonso asala. Loba mena bien amen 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 amen. Na tangu Saul akufi Jonathan pa akufi Jonathan tiki mwana moko na kombo ya Mephibosheth. Mephibosheth atikali na age na 5 ans. Tanga de Samuel 4 okoyoka. Mephibosheth atikali na age ya 5 ans. Na age oyo Mephibosheth atikali nango akokaki komibikisa te. Zokande na tangu Saul azalaki mokonzi azwaka mama moko ya musala kwete alesaka Mephibosheth abokolaka ye. Amen, amen. Amen, amen. Na tangu mama wana yoki message yake Saul akufi Jonathan pa akufi David azi pouvoir zokande koko ya mwana oyo Saul abandaki kolukisa David kwete aboma ye lokola David azi pouvoir biliaki ngai bikoki. Amen, amen. Tosala ni nakima na mwana oyo skona nzela ya kokima na Mephibosheth na mokongo bien-aimé dans le Seigneur. Mephibosheth akoya kate akoye Mephibosheth asali abokali makolo nde mwana mobali abandi kokola bongo koka azokwate ya Mephibosheth oyo bakoma na Bible ezaki kapotama nango jamais bien-aimé dans le Seigneur. Il y a des gens sur la terre
okute na défaut ko critiquer yete amen eza lolenge ya famille oya bimela mais nini ko changer lolenge ya moto oyo eza Nzambe ya Nzambe amen Nzambe na sala ka moto ke bien aimé a changer azwa identité ya sika azwa kombo ya sika oya botama na ngona famille ya batu bazanga griffe ayena makambo na Nzambe azwi griffe ya sika amen kombosa na lisolo ya Jacob te lisolo ya Jacob bien aimé pesa nga courage ya koluka Nzambe Jacob abotami bien aimé dans le Seigneur Jacob mbotama kezalaka mbotama miracle limbambo lipe Jacob azwaka ezalaka na nzela ya miracle ezalaki ni na injustice ya mama na ye te ezalaki ni na injustice ya papa na ye te Jacob azalaki mwana ya Isaac tango abotamaki bien aimé na ndeko na ye na kombo ya Esau mais bénédiction akomaki epa Jacob ndenge nini eza nde na ndenge ya Nzambe aza nde mwasi kolo église alingaka teke basakana na église alingaka teke basakana na église limbambo ni na Nzambe ekendaka kaka na adresse nango tika Nzambe apeso limbambo limo ya yo oyo babotolaki amen loba mena bien amen loba mena bien amen na tango lisolo ya bénédiction ezobeta mepa ya Isaac mama zoyoka bien-aimé mama nde ayebaka sekele ya kokola ya mwana mama nde abetelaka mwana lisolo ya nkolela na ye nde omonaka bana mosusu bakoli eri moko azoyoka motu pasi eri moko bapesi baprofesi na niveau église nazomona ntango okolaka eri ozalaka na bomwana obelaka basokola yo bakanga yo singa ya rouge na kiloketo bakata yo banjoloko bafinikaka yo badra ya pembe kende kotuna mama na bino nini yango esalama na bomwana na yo mwana ke atuni mama nde mama alobi te nayebi ke ntango ngai nakotaka libala sika nabandaka kobota te me mokolo moko papa no akendaki kokutana na mokonzi moko ya mboka mokonzi wana apesi nga maki me na nzela ya maki wana nalia na concevoir maki wana ezalaki maki ya normal te ezalaki maki moko ya mystique eza na bato mosusu babotamaka mpe bongo bauta na nzela ya nganga bato wana meme ata soki abotami physiquement maza agent oyo Satan azotravaille na ye aza moto normal te amen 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 na ntango Mephibosheth apukani makolo bien aimé atikali na lodeba akoleli kaka kuna mama wana mpe atikaka ye te atiki ye Mephibosheth abandi kokolela pasi abandi kokolela pasi bien aimé le bienfait n'a jamais perdu makambo mosusu oyo okoki kovivre lelo te mama bana na yo bakobuka yango loba na bien linga na vi osalela motu bolamu kolinga teke motu azolisela yo linga na vi oya na église basengi mongo akofunda église pesa mama même atomoni yango lelo te liwa ekolongwa liboso no papa na ngai oyo akufi lelo yo olekeni eloko moko te kaka lolenge mpoke ezwaka motu eza lolenge moko mpe na liwa ndenge nandaka motu ndenge otambolaka oyebi te nini yango elukaka fami na yo oyebi te nini yango elukaka mwasi na yo oyebi te ndenge otoye lelo dimanche awa Nzambe nde alobeli oke toya lelo dimanche awa na nzela na yo koyokama te mpe kosambela Nzambe abakisa implice likolo na yo loba mena bien loba mena bien Mephibosheth kuna azobanga alobi ke bakoboma ngai nasi nabukani makolo nakomi kolia na bambwa bien aimé eza na bato na vi moto alati elamba alongoli apesi yo te na nzoto eza na bato na vi na quartier ntango nazoloba o eza na bato ebele bazokanisa nkolela na bango obotama mama azokende kozwa biloko epa bavoisin po ete baliesa yo 12 ekoki tiele mwana nga supu na sali bien aimé dans le Seigneur mwana wana lelo oza l'États-Unis kobosana le bienfait ya Nzambe na vi na yo kobosana bolamu na Nzambe na vi na yo te meme ata okomi tata mokolo meme ata okomi mama mokolo meme ata oza kitoko koleka sanza kobosana bolamu na Nzambe na vi na yo te kovivre na poto bien aimé dans le Seigneur ekosala te kitoko malolendo na vi kolanda malamu tonko mikuta na biloko akolia na kati na congélateur ekosala te kitokosala bolamu na Nzambe na vi na biso komikuta na ndako munene na teve munene na bakiti kitoko na ndako na yo ekosala te kobosana bolamu na Nzambe na vi na yo sango ya balisa yo abotisa yo combien de personnes bakenda kobota bakufana kobota
monango te mais soki otangisa bana plein meta le Seigneur bazwa diplôme bagenda odela nini yango ya malamu yo salela Nzambe ometa Nzambe makofi te plein meta le Seigneur Nzambe lelo azolatisa yo asokoli aux États-Unis Nzambe apesi yo ndako Nzambe apesi yo libala Nzambe apesi yo mabota. Combien de jeunes filles, combien de personnes ont besoin d'un bon comme bien aimé dans le Seigneur. Zamba tika na kana bula ya mutu te na ya boy. Et la kana Zamba na fille ya mutu na kate. Okoki kokona osimise te. Mais ce qui Zamba le bien pas pour la yo, akopango la yo. Donc kana na toi qui a bloqué pas na Zamba na fille la yo. Donc kana na toi te bien aimé dans le Seigneur. Donc kana na toi te, ana na papa na yo, ana na mama na yo. Aza la grande sœur toleki na yo, aza la droite ya bloqué, ni pas mon Nzambe na fina yo. Soki mule betaka, maya mule cholaka, bien le matin ba chemiri denge nini. Soki tondi mayo ani kokatsa mi. Eza lo lenge moko na lipango iko ute pa na Nzambe. Tikanza baba muso mutu moko pitoni na misa na yo ya lelo. Tikanza baba exercice na fia mo ya fia mutu moko na tongo ya lelo. Tikanza baba muso pitoni ya mutu moko na tongo ya lelo. Soki kontina yo eza 00 c'est la connaissance. Ça m'empêche de m'engager à tout comme les États-Unis. Ce qui va tout souvent comme ça, la télé, comme ça, la wala, le Seigneur. Ce qui n'a famille n'a pas échoué. Nous qui avons échoué, nous avons échoué. Mais si mon chef n'a le départ, mon conscient a ce pouvoir. Après ça, il y a ce massacre. Après ça, il y a ce afandi examen de conscience et sale. Na mboko ya mwana Saula hata mboko azate. Na mboko ya koko ya Saula hata mboko azate. Na mboko ya mwana Jonathan hata mboko azate. Bien-aimé, tike yo zo sala lelo na sia mokili na niveau église. Esa le debana na yo ndo kimoko tatika na kosimba bango. Na zolo ba ke yo para okonuna. Bana na yo pe ba konuna. Ato tiki bango na teke mutadeke na sana ndo takoso bango te. Oye komama ese komama mama nangai. Ese komama e komama. Balinga yo te. Ese komama. Oye bala denge nini. Ese komama. Oye bota denge nini. Ese komama. Akene tasini denge nini. Ese komama ka. Esa na tuana yo te. Ese komama ka. Ecclésiaste azo le bapoi. Nyonso zo sala na mokila papa ese komama ki. Comment on a kotambola kofinga ngana za na lolendo etali yote ese komamaka ke démarche nange ko zala kaneti ya moto ya lolendo esa na bato susuko David a fondé livre ba yebise boy esa na mwana moko David a fondé matoi mwana moko ya limoti ya nani ya Sauli azawa na lodeba azotambo normal te azakoka kakaboe mais kapena sina pesi mobeko na mboka koka koko kota na mboko yote koka koko ta te bien-aimé ezala ko le président Trump président ya mokili mobimba ya ntasina zo pesa bimeko lo biboy ba étranger nyonso ba koko de États-Unis te fo babima mais président Trump a tenu na bino ngai fo na bala étranger moko ya africain ya Congo. Amen. Na tango ya zobala africain moko ya Congo. Est-ce que l'africain ne soit okende? Africain ne soit okende? Esther tamba bala kama cause. Papa, est-ce que babomaka bango lisusu? L'État d'Israël aza mesiri ya kobombo la carte ya bandoki. Zambe na bombo aza mesiri ya ko changer o batata mwasi bakoma na famille na bino. Yake mwana mwasi akofana na libala te meyo fana na libala. Yake mwana mwasi akobota te meyo boti na libala. Yake mwana mwasi akotiko sepela te meyo sepeli papa. Ombongo ikokota na konte no $5,000 te lukuta ngai na zanga. Amen. Bango baza bango. Amen. David a le boy. Obengela ngai. Mais si moi j'ai tazo na kobanga. Oh lelo bilaki ngai yi ikoki. Te le même bateau français ba bakaboy. Qui risque rien. Amen. Mais si moi j'ai tazo
courage. Ngai na kikaka. Donc on a roi bengi ngai. Bon, abo manga kaka pona tina mabe papa na ngai. E mabe koko na ngai asali na kaya banda ko lokisa bo mai. Bien aimé. Soki batela yo mitambu na vie. Mutu moko anoka butu mo ipoete yo vivre te. Tozo sala prière lelo, bango nde bazo kufana place na yo. Amen. Ozo ba mena piete. Bango nde bazo remplacer yo lelo. Na solo ba boy bazo remplacer yo lelo. Soki basala kete okoma décembre te. Bibembe ya msuzo lala. Ta fille ya solo ba boy bango na ngaba kite bibesu na mboka batu bakufa. Amen. Bakufa. Amen. Alo baka mabepo na yo, akokufa. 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 Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Mephibosheth azoya. Bazu Mephibosheth. Bible say roi David. Mephibosheth azalibani. Boko desai. Mephibosheth azokota tusala bote. Bien-aimé. Mwana na Nzambe. Bisika batu mususu bakokota te. Yoko zala mezi ya kokota. Ozolo bamena kete. Amen. États-Unis oyotoyokela mala yo na sango. Malgré ma souffrance ya États-Unis, mais Nzamba pesa différence. Amen. Ozolo bamena kete. Amen. Nzamba pesa différence ya ngai na yo. Amen. Bien-aimé, comprendre la verset mon la Bible le baquet. Vous verrez la différence entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas. Amen. Nzamba pesa différence na vie na yo. Lelo yo pesa famille na yo fale. Lelo yo pesa famille na yo fale. Mais ça moi na botiko pona nini saba botika yote tika saba frapper bangona na yo bisika bazolia milu pona yo yebisa bangoke lobaka na soki azanza mbete mais soki azanza mbete ni okufuna place na nga Eli ayebisa ba prophète Abal soki bana sansambe bobelela bala kita soki kambe na zana nsambe ya boboyi na kobelela pe oya ngai nsambe Bible zote alisa biso moto ya Eli ekita etumba banzambe ya babala nyonso bien aimé dans le Seigneur le Dieu d'Israël aza mesure ya kopeso esengo bisike esengo koza la terre amen mais si prochaine raison kota na cour royale Bible sont confirmées afandi mesa moko na mokonzi roi David abali koya naye tika Nzambe amatisa rang social ya motu moko na ntongo ya lelo amen kozo ba mena bien te amen peut-être ozo vivre en États-Unis ozo ko fader na yo te kitanero na Congo bakino bakoyi ko fader na yo bakolo batika oyo le moko na chiko ba chika ndaye chikanda amen amen chikanda ina Kinshasa bien-aimé Nzambe za Messi ya kotambusola ba mikolo Nzambe za Messi ya kosala ke mutu mususu oyo bangelaka na musika a résulté yo mama amen tanga Bible Jérémie Natama nazolo bawo bomo izokota na fia motu moko amen amen nazomona milinga kopazana me ezoko kokota nazolo ya motu moko te nazomona etufuma nyonso batiaki nazolo ezolimo amen natama nazolo ba pema mokusa ezolimo na kombo na Yesu natama nazolo ba pema mokusa ezolimo na kombo na Yesu ezana motu moko azopema pese mesamba azopema so na kombo na Yesu motu na Yesu koma pepele sinizita kindoke ezolimwa par le puissant de Jésus. Tournez le nom qui est merci Seigneur. Dans la Bible, tu les conduiras à la maison de l'Éternel. Tu les conduiras à la maison de qui? De l'Éternel. Puisque tu y a une maison de l'Éternel. N'est-ce pas? Dans la Bible, dans une chambre et tu leur offriras du vin à boire. J'ai pris Jazania. Fils de Jérémie. Fils de Abaznia. Ses frères, tous ses fils et toute la maison de
Et je le conduisis. eza lokola likambo esalami na niveau ya famille basangisi bana nyonso ya famille tokende kotalisa sikona kokende kotalisa wana bokomi bakomi kote ya bino bible sikona kote ya bino bible wana bamosusu baboyi papa tanga bible papa. Et je le conduisis à la maison de l'Éternel, dans la chambre des fils de Hanan, oui, fils de Gidgalia, oui, homme de Dieu près de la chambre des chefs, au-dessus de la chambre de Maséja, fils de Shalom, garde d'Israël. J'ai mis devant le fils de la maison de Rekab. Na bangi kote ya bango bongo na bitema zamba tindi ngai famille na bino zanga fort mais boyo kamala kona ngai bongo ta chaîne na sa ile bino délivrance pour te famille na bino zo fort Jérémie bandi kote ya bango alobi na sima sikolo papa. J'ai mis devant le fils de la maison de David de couple. Jérémie lokola José asimi micro alobi na tie Bible liboso bashire na chepe fino liboso bamela okay, des coupes pleines de vin et de calices, et je leur dis du vin. Bayebisi bango fe yango ezanga liloba na Nzambe ezana kola 5 cents bomela bango balobini. Mais ils répondirent, bayebisi ngai Jérémie bayebisi ngai José, nous ne vivons pas du vin. José, pasteur José tokomela fino te pasteur José ngai na kombo ya l'église te ezana kola mutu so ala pinda ya lobike ngai l'église aseka na ngonya tate oswana na mutu so na mutu te l'église aseka yo ngonya tate ponale otozo la gaza mama Nzamba bangolo tozo la gaza tokomela fino te teke papa. Car Jonadab, fils de Rekab, notre père nous a donné cet ordre. Vous ne boirez jamais ni vous, ni vous. Et vous ne bâtirez point de maison. Mutu azokota lipulu bandeko na ngai ata kiteni ya mabele ya mbunja asomba te ndako na États-Unis asomba te elamba moko ya malonga asomba te ndako na ye ata kiti ya malonga asomba te pene mekita fesa Nzambe oyo tofandeli awa aza mesiri ya kotransforme fi ya mutu moko bien-aimé dans le Seigneur aza mesiri ya kochange fi ya mutu moko Nzambe aza mesiri ya kobakisela mutu moko esengo na se ya mokili tika Nzambe abakisela esengo na se ya mokili oyo lokoma na famille na yo ekoya na kombo na Yesu oyo batiele bino lokola ndelo ekoya na kombo na Yesu oyo balobaki mwana mwasi akosepela te ekoya na kombo na Yesu na ntango nazoloba basinga ya famille na yo ekatana na ntango nazoloba makila famille na yo ya bamoto na ntango nazoloba makila famille ya mamoto makila limitation ya mamoto makila ya kufa ya mamoto makila ya bato apasi ya mamoto na kombo na Yesu amen. Oyo bango babongaka te lokuta nga nazosapenga poti fo na bonga amen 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 tanga Bible papa. Vous ne sèmerez aucune semence, pokolo na pete vous ne planterez point de vigne et vous n'en posséderez point. ezala te fino boye soki bolonyango bokobuka te bokotika na pe kobuka te bokotika na pe kolona te non nani alobaki yo kobonga te nazoloba boye mama yo kobonga ndeko na ngai yo kobonga yaya yo kobonga nazoloba boye yo kobonga Nzambe abongisaka fi ya mutu okokufa mobola te bien-aimé dans le Seigneur nga nazoloba kokufa mobola te nazoloba kokufa mobola te ozondima te bandeko kosuka na bamiete ozomona wana te ndeko moko azoyebisa ngai ozosala wapi pourquoi yo tiki mosala obanda kosala nazoyebise boye Nzambe nazosalela aza mesure ya kozwa nga charge nasala te mais soki naza mosali na Nzambe ya bomoi Nzambe akozwa nga charge oza na souci ya koyeba bisika nazosala te etalio te le Dieu que je sers il a mesure ya kozwa nga charge amen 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 ezaka bato baza na esprit ya contrôle bayebaka fina ndenge nini ezotambola azosola na yo azolinga opimisa eloko moko ya se ya motema na yo po ete abanda koluka yo kepa basirake
bastratège bazebele bastratège bazebele lokola nyoka akutiada Zambasa pese conseil ya bien kolia kumatene langue mauvais conseil ya ye nyoka te liambuma asobo yake soki pe bolia mbuma wana okokoma lokola ye ba mauvais conseil bazebele na sia okili nazo ba botika za batu ba mauvais conseil liboso na yo ozo ba bena tete tikanzamba poma apoma ba mauvais conseil liboso na yo ba onyo smaila ko ba conseil ya mape ya ke kosambela te ya ke omoni songolo omoni pakala yebise ke yoza parfaite oza pe na ba erreur na yo tanga Bible papa. Mais vous habiterez sous les tentes toute votre vie. Vous habiterez où? Mais vous habiterez sous les tentes toute votre vie. Jamais. Ndako yo papa na yo atonga na vite yo za mezi ya kotonga yango. Amen. Ozalo ba mena piete. Amen. Tenebe zamba kutana Abraham na sina yebiso yango pe ko mususu. Abraham a vécu 60 ans, a vécu 50 ans. Abraham a vécu même à 60 ans. Zamba kutana Abraham. Bien-aimé. Zamba soki alikakuta na yo akoyebisa wote. Azotala kaka persévérance na yo. Lolenge ya komipesa. Lolenge ya komipesa. Lolenge ya komipesa. Ozo sambela. Ozo sambela pesa me na babie na yo. Na babie na yo. Eza na batu balika kosala nzambe na babie na bangote. Kepa. Kosala la nzambe na babie na yo bien-aimé. Ekoki kosala même ke danger moko ilongwa liboso na yo. Amen. Maman moko na Kinshasa. Je me souviens. Comme Aza, maman Yvonne, moi si ya PDG patron Pam. Je pense que Matebele va poser la paille bien. Parce que l'étage sur Kasavubu et Isoki. Bien aimé, tu as une campagne africaine. Bana va quelle classe? Tu as dit que tu as payé $700. Mon tout a télé. Maman a télé m'a payé $700. Sauf quand tu as 17 heures, bana va sur ma classe. Pas tamponner moi dans la moto. Ma kile bibi na zone. Moi na ya 5 ans. Batala boy. Nakati akaye ya mwana adresse zate abi mwana hospital mama kuna moto 19h 20h 21h mwana soko na tena ndapo mama akina bureau la police baba ndiko tama na hospital noso docteur moko akutana na yalubi ozoluka mwana kombona ato mwana akaye ya mwana moko botusa baba tutaki na moto bakende boy bakuti mwana baswanye ye mwana zi traitement mwana zi ata problème bokote et na zonde ma liboso prophète azolo boboy na tango to badaki ko sambe na fikini bakangaki motema na yebo to pesa mbongo ya offrande te Satan azalaki a mesure ya ko sacrifier mwana na yo na bisika ya mbongo mais nini ebikisi mwana oyo ezande mbongo yo pesa bakebele ba mikotse na prison bisika ya kozo engagement même ata ya loyer ya kofutela nzambe ndapo oboyi ozolingo miliesa o milatisa pona kopesa $100 ozomona mutu azopesa mbongo na ba 10 ozobisala na mabe bien-aimé yango na ngala linga kosala musala bisika yo kolinga kopesa tenga na zopesa ko te zamba pambo na ngai c'est pourquoi na zala siri na ngamo ke na kufa mbola te loba mena bien na kufa mbola te pe na zamba mbola te parce que na zosala na nzambe ya bomo oyi ya pambo na kamuntu bien-aimé bisika yo mutu mokilo ko kanisa ngai te zamba za mezili ya ko kanisa ngai kwete na ponga na ndenge na ngai loba mena bien dans la Bible papa afin que vous viviez longtemps dans le pays où vous êtes. Donc, depuis nous, le cabine, près de mon ponga, il faut que vous ayez la vie à passer. Maman, vous avez la vie à passer dans mon pays. Dans le pays, vous avez la vie à passer dans mon pays. Vous avez la vie à passer dans mon pays. Pasi wana totika mona Congo. Lokola toye na poto, il faut zamata les différences. Yebi sanza mekanisa ta bola moko na salela yo. Lokola bola mona salela batu ya mokili. Bafuta ngai te, zambe. Kanisa de offrande na sala je na pesa d'église. Bien-aimé, offrande et pour la kate, mutu ako wanga no changer langage.
mais offrande ça va changer langage. Amen. Jean va changer langage, maman. Même en dernier azote, même à ce qui n'a pas beaucoup de bien à dégainer. Sambe, ce qui n'a pas de bien, il faut tourner regard na yepa nanga. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Ozo bosa na kepo na sala ki mo bomi bati. Mutu a trésor qui na bosa kalate. Mais mutu a ne jour a favori sa ba mitema. Tanga Bible papa. Nous obéissons à tout ce que nous a prescrit Jonathan. Fils de Rekab, notre père. Nous ne buvons pas du vin par nous, nos femmes, nos fils et nous ne bâtirons point de maison et nous ne possédons ni vigne, ni champs, ni terre ensemencés. Nous habitons sous des tentes et nous suivons et pratiquons tout ce que nous a prescrit Jonathan, notre père. Lukuta, parce que le banni n'a jamais. Biso to kolona te to kotoka penda kote. To ko uta kaka na banda ko ya baema. Biso to saka ko bakoko na biso baluba na zo baboye. Bible zo baboye. Bawo basi bakufa bakufa. Batu abomo ine bazanfi. Samba sala kana batu bakufa ta sala kana batu abomo yi. Tika samba sala na yo mutu ya abomo yi. Tika samba sala na yo mutu ya abomo yi. Oya kufa mona amona nazia pongina yote. Oya sa kufa mona na pongina yote. Chokeza na mutu alata kelo kia mama na Asa ya famille nous allons batailler à moto. Papa dans Luc chapitre 7 verset 1. Lève ta main. Bon peut ça na 5 minutes. Luc chapitre 7 verset 1. Oh les lobos nazoka moko makasi. Luc posa ya séminaire des États-Unis. Mais misala na mbongo ndezo kundisa batu na mboko oyo. Misala na mbongo tanga biloko papa. Luc chapitre 7 verset 1. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Après avoir achevé tous ces discours, devant les peuples qui l'écoutaient, Jésus entra dans Capernaum. Un centenier avait un serviteur auquel il était très attaché et qui se trouvait malade, sur le point de mourir. Ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya Ayant entendu parler de Jésus, et ça le kola yope oyoka sango ya Yesu obongola motema oboya masanga oboya kindumba oboya kosala mabe oloba ke ngai na salela nzambe na bomoyi nde papa wana siko ayi kwa kutana na Yesu. Il lui envoya quelques anciens des Juifs pour les prier de venir guérir son serviteur. Ils arrivèrent auprès de Jésus et ils lui adressèrent d'insistance sous supplication disant, il mérite que tu lui accordes. Il mérite qu'ils doivent mériter, qu'ils méritent. Nani a mérité? Papa wana. Papa n'a pas mérité pour l'année parce qu'à ça là ça me bonam. Ok papa. Car il aime notre nation. Car il aime notre nation. Ali la nation libre de la mission pour l'année parce que a toqué la zamenda. Et c'est lui qui a bâti notre synagogue. Ozoyo. Jésus. Mopakano, mutupamba a toqué la zamenda. Mais mon tournée à Moussala azo kufa azo lila kufa bazo témoigner pour naïe. Tikansa benangai ati ba anji na ina nda kuno bati mbona munayo. Amen. Amen.
Ba ange nazambe batamono partout bien aimé dans le Seigneur. Amen. Tanga biloko papa. Jésus étant allé avec eux, Jésus akina bango elongo. n'était guère éloigné de la maison. Quand les centeniers envoyèrent des amis pour lui dire, Seigneur, ne prends pas de temps de peine, car et comme à la moko la libe mosambelite mais ça va battre la haute jour osuka batongo etani tikanzamba peso ngoki malamu na ndako na yo tikanzamba longo le somini na ndako na yo tikanzamba longo le somini na ndako na yo même atosa ki bongo na kote nzamba longo le somini na ndako na yo même atama kudisho ndele ne batika na kolemba yote so ki matema serikali nzamba longo le baserikali wane koma ya bako mabudu no so chumbo mpona bango na yo bango bakota na kati ya mabudu wana tikanzamba bakisolo ko na samoi bien-aimé Yesu akeina ba yekoli Bible zo confirme biso na verset oyo abikisi tata oyo abikisi pona li pona tina bolamu oyo tata oyo asalelaka libota na zana amen amen nazana posa osambela bisika ozawana orapele nzambe bolamu oyo osalela ye orapele nzambe bolamu osalela ye orapele nzambe bolamu moko bien-aimé dans le Seigneur soki Mephibosheth abika na liwa baboya kogome pona epa ya David eza cause ya malamu Jonathan salelaka David bien-aimé dans le Seigneur David amoni pasi oyo bamonisaka ete na mokili David afanda na ndako ya Saul alukisa na ndenge nyonso po ete aboma ye bien-aimé kozongisa revanche epa ya moninga te bien-aimé tikela moninga wana na mikumba na ye oyo atyolako mpe afingaka yo talisa kaka nzambe yebisa nzambe kombo na ye nzambe akofuta ye bisika ozali ozokanga miso ozoyebisa nzambe talisa bolamu moko nga nasalela yo na nivo eglise moko na kota napesa ofrane nasambele nakenda feye nzambe kanisa bolamu ata moko bakiselanga mikolo na se ya moi bakisela bana nanga mikolo na se ya moi bakisela mobali nanga mikolo na se ya moi tosambeli na kombo na Yesu Kristo sambela bien-aimé sambela sambela bien-aimé sambela sala prière bien-aimé oh Jésus oh Jésus oh Yesu famille nangeza kati na Yesu kwa Jésus manzama oko kanisa pona muteza mpona nini papa na ngai na bongo na ngai ato frade moko zambe na sani na Yesu oh Yesu oh Yesu nazo senga pwete na kokite zambe na ngai nazo senga pwete na kokite mbolo na bigamwa zambe oh Yesu oh zambe oh Yesu bamususu na bapara biso batu bapara bakufa zambe tokotale le banani zambe na ngai papa bamususu na bamoti zambe na bamususu na balingi na bayaya kasi biso batu kufela balingi na bayaya zambe na ngai zambe na chelo motema na fina ngai ngolo na bikamo Yesu libanga na talo zambe na bumoyo zambe na bumoyo zawa Yesu na chelo motema libanga na talo zambe bondela ngai bitokolo ngozi na lola libanga na talo na chelo motema ngozi na libonda na yuda kama lelo sawa Yesu masia nosu bila kokamwe likia basante na chelo motema papa ozawa bilibanga na talo na chelo motema zambe na momoyo sawa bingo na bikamo Yesu yawe zambe na bikamo kono yawe zambe bakorieta famila nga bakoi zambe na komi na posi akosiba lipango na ngai zambe yako sepele longona mobali na ngai yana elongona mwasi na ngai elongona bana na ngai elongona eglise no zambe na bomo par Jésus
Jésus. Katina wote mazambo sawa. Zambe eske batoke baleke na ngoya zambe na ngalo. Zambe eske batata mwasi baleke na ngoya zambe. Ah Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Oza wapi zambe na ngoya. Kolo. Zambe. Rawa ya pasama na familia ngayo uchi wapi zambe na ngoya. Yesu. Kolo. Mbate malamu Yesu. Kuna vikama sana. Vikama na talo za wapi. Oh Jesus. Totika likimia tozona na message. Nzambe azosenga l'église tomatisa vie de prière. Na ntango tozosambela Nzambe azoloba vie de prière na église eza na se azomema azolakisa ngai namoni na kati ya zamba namoni bandako etandani azoyebisa nga alobi tala bandako eza forme moko alobi ndenge bavi na bango nyonso eza uniforme ndenge moko alobi ntango nayaka na église bazotelema bazosambela bamosusu ntango nazopesa diable azoyiba bango mapamboli na travers bandako na bango ntango bazokota na bandako na bango ntango bazobima na ntongo bazodispose ntango na bango na mosala me ntango mokie mpona koluka ngai bazwa ta baluka ngai meme soki na kati ya bandako na bango bazwa mingi te ya koluka ngai nde nakotalisa bolamu na ngai liboso na bafi na bango asengi na paster alobi ete otele kosambela makasi mpo na eglise mpona azomona bato bafandi na kati ya eglise tini banda babimi nzambe alobi ozwa ta ya kosambela mpo na eglise nde akotalisa bozambela ye. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Telema likolo tozopesaka lekete mpo ba priere mpona ntina ngo etali finance tozosala priere nzambe atumba nyonso ebengami ya bokauki nyonso ya kozanga misolo na ndako na yo nyonso ya bokauki bakangi maboko na yo batoboli maboko na yo moto na nzambe etumba yango tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Sala priere kunene sala priere nazonga molimo santo ezolobela ngai fo nabenir motu moko lelo meme atoko ozala yango lelo te suki ezali le 11 septembre oyo toza septembre soki eza na motu moko akolinga kobanda kaka lelo ti le 11 septembre nde suka appel de fond tozosala ezali ya cause ya kozwela nzambe ndako ya monene $500 oyo ofutaka ndako wana $500